Pas chinois, il y a Karine Mokonzi. Karine a lobby. La kancha boyokie. Ga ona sepel nango makasi. Denge Karine Mokonzi a lobby. En détail. Yena ans le zolo, babi magate. Bako tika la rape ko bimate, comme moi si. Na mobali. En tout cas, esalinge sengo. Mama paradis bisika zali, esalie pe sengo. Mama, yo lingo lo banini. Lo bakas. Jimmy Bella wa zungi, oza au courant. Na yeba ki oza au courant de yaya. Vakansi sili deja. Sala ukata vakansi uzunga. Po tuza umuona internet ndengi za uyinda. Iza di kambu. Na za usinyali kaka yo yaya. Bumba nga imemi internet kuluba ngote. Biso marambo utokota ngote. Tutala agawa na musika. Jimmy Bella umalge kufinga mafinga muba. Finga magi Jimmy Bella wa zungi. Même batu nyosu bakota ki makambo angu ba manifeste. Ba mama Kongo, ba zuzu, bangu nyosu ba manifeste. Me lo wiza ubangi sangana rubina benga yu mbangu mbangu. Susi nanga iza kaka, silence ya saratola. Ah, ya. Mwana mwasi wana siya koti na sese ndengi na yebeliye. A bengi ya za kudinga yeba mati za ukendi ndengi nini, makambo za ukendi ndengi nini, asia yebi. Mais ce qui peut s'arrêter là, ayez-vous l'oubli la macambo, ils ont suspect. Pour s'arrêter là, ce qui a l'oubli, c'est qu'ils ont déjà nazi ou ils ont roulé cana cessé. Ils ont suspect de conciliation, yaya, bumbangai. Mais ce qui s'arrête là, ayez-vous apparaître, traité pour l'oubli la macambo, il a fin gandé un message, ils ont coupé sans la macasse. Mais yaya, il a coupé un bengeli yo. Bumba ngai apparition ya Jimmy Belao yaya dolo ba mingi te me silence sarato lande muteza kubangisanga ba sino soki bazwa bato mayele batala likambo de loin na yaya bumba nga na kuluba bote ba papa ba mama bandeko bote barando na barandonette bote Batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Bote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote banamike na ba bébé. Bote ba sainte Anouarite, sainte Thérèse, sainte Ingrid. Kabongo. Jimmy Bella wa zungi, oza au courant. Na yeba ki oza au courant de yaya. Vakansi sili deja. Sala ukata vakansi uzunga. Po tuza umuona internet ndengi za uyinda. Iza di kambu. Na za usinyali kaka yo yaya. Bumba nga imemi internet kuluba ngote. Biso marambo utokota ngote. Tutala agawa na musika. Jimmy Bella umalge kufinga mafinga muba. Finga magi Jimmy Bella wa zungi. Même batu nyosu bakota ki makambo angu ba manifeste. Ba mama Kongo, ba zuzu, bangu nyosu ba manifeste. Me lo wiza ubangi sangana rubina benga yu mbangu mbangu. Susi nanga iza kaka, silence ya saratola. Ah, ya. Mwana mwasi wana siya koti na sese ndengi na yebeliye. A bengi ya za kudinga yeba mati za ukendi ndengi nini, makambo za ukendi ndengi nini, asia yebi. Mais ce qui peut s'arrêter là, ayez-vous l'oubli la macambo, ils ont suspect. Pour s'arrêter là, ce qui a l'oubli, c'est qu'ils ont déjà nazi ou ils ont roulé cana cessé. Ils ont suspect de conciliation, yaya, bumbangai. Mais ce qui s'arrête là, ayez-vous apparaître, traité pour l'oubli la macambo, il a fin gandé un message, ils ont coupé bangi sans la macasse. Mais yaya, il a coupé cana bengeli yo. Bumba ngai apparition ya Jimmy Belao yaya dolo ba mingi te me silence sarato lande muteza kubangisanga ba sino soki bazwa bato mayele batala likambo de loin na yaya bumba nga na kuluba bandeko
ya la chine de Karine Mokonzi. Tangu Karine Mokonzi ndimi alobanabino. Wane ali consideration mobimba. Consideration ya solo solo. La baronne une fois a la kisike alobaka kaka pona kolobate. La baronne a laxé une fois bozali penza ba oyaye. Bozali ba oyo a kontaka na bino. Ntenge mobuta bandako konte na Beret Rouge. Alors Karine Mokonzi, la baronne, Alexi ba tante, Alexi ba semenite, ayep kolobanabino, yali boso, pote akitsabino mitema, as andimi, asime, makambo yo ezoleka, asime ma comportement naye. Alors, à l'obi na bino, boyo ki bien. Nga mwena répété makamba lobi, ezate. Pambate, ezali malamu. Oyo kangona munoko na imoko, tashe Mokonzi. Place royo kelande, ozala. Vrema, ya motema, ya wokita. Okozana tina, omelama ya piote. Soko melima ya pio, ezakaka pomoi ezamakasi bandeko ya la Chine la baronne alobina bino boss Jimmy Belau kombo naye boss Jimmy Belau kombo naye Jimmy Belau aza boss alors boss Jimmy Belau ba kombo tu na oyo ebi makina la Chine. Na oyo yobi siko zali. Opesa ki boss Jimmy Belau. Ko bwaka yango teme tike lango bazozo. Bako lekawana bako loko tango. Zwa kombo ango. Chango na pubel. Tocha yango na bala bala. Bazozo bako leka loko la kamyo pubel. Bako loko tabakombo yango, bako kene nango. Kasi bino, kaka, boss Jimmy Belau. O elekaki, elekaki. Setu bozo yango gravite. Bomo nango kaka makambu ya couple. Makambu ya couple. Oye koleka na couple la baronne etalinani. Etalinani pote salaba chinois pasi. Karina lia ke lokwe kokina mongongo na ye. Ba chinois la baronne alobi. Pala kisike. Azwa kabino na considération. Asengi bino beskize bele. Ba oyo, esali bango pas eza normal. Ba oyo, bako kritike eza normal. Ba oyo, bako kumisaye eza normal. Ba oyo, bako felicite eza normal. Ba oyo, bako sepelena act eza normal. Alors, foko zala elongo sude. Ndenge la Chine zalaka. Pamba te Karine Mokonzi la baronne. Achaka motema naye na la Chine naye. Akontaka pe angwana sali consideration. Alo bandeko na par nangai papa robo. Ezali histoire na bango amoureuse. Bokotaki, bokotaki pe mingi. Na ndenge bulinga kokota, tango moni ke mami alobi boy, olandi boy.
menga papa robo na kota kite po mami alobaki ponga na bandaki ko tumbola deja a boss Jimmy Belao pona nini po kaka bakabwani na mami sikone tinga papa robo batebele pe baza bongo bataka ki boss Jimmy Belao unique maga po bakabwani Bosa kende kote musuba mwana kiyango. Mala mute. Bos relasyo sila na kerike mwa. Ba mwana kiyango mala mute. Yango basala ki reaksyon. Oye sengeli basala. Siko ngayi. Ona sala ki reaksyon nga mwoko kaka. Po bosa tiki la baron. Yopo zola nanga osala ki pona bongo. Siko tangu boss azongi. Boss azongi. Na bazozo bazoloba. Bazoloba teki Karina kendeki na Afrika disit kozwa boss. Balobi boss azongi. Don azongeli la baron. Alor, otomatiki wabiso dolari kama goloba te ako sirika. Neti ingana goloba nini ya mabe, tona ako siriklani. Li kambo na sirikila ki ekomi repare. Yope, li kambo e pesa ki okanda ekomi repare. Na kanisande, oko zaralez no. Oko lia sengles no na kimia. O paza na posa mela champagne. Ako melango na karmenioso. Yango bandeko la baron. Aye po na ba misusu. To po na ba tunyoso ya la chine. Kosenga beskiz na ye. Amikitisi. Alo la chine pe nenge za la kawana. Balinga gande bien ya kare. A premier best position la baron. Deuxième position la baron. Karine Mokonzi ou rien. Alors, Karine Mokonzi fois à la Erez, à Zap Erez. Nandenge, boss Jimmy Belao, à Zongi. À l'opinde, comme moi, n'aboutique à la Bazozo. Bazozo pe bazaye ko sidika na nenga ko saganate. La talaki, Raisan Pindi, à réagir. Manuela le kaki pena live naye. En tout cas, va réagir. Bateau balia qui 500. Il y a boss Jimbela 2500. Ba wele di quoi réagir. Ce qui va dire que ba zozomoko ba garda dignité na bon. Ba lingé quoi réagir te. Ba lingé ba vende na nou calme ba tera la situation. Mais le cola, batia ki mutema déjà. Boss Jimmy Bela wakola tse bongo lopete. Ako koma na bango. Alors, na jalousie na kate pesi kanda. Bazale bele bakoza na kanda wana. Bako lauka, botika bango balauka. Botika balauka. Biso tona likamboko lauka te. Lobato binande dance ya si lauka. Meto zala naku ya ko lauka na, tona likamboko lauka te. Tozala tuye mabe tona likamboko ya mabe te. Lobe zala kaka dance. Si lauka. E naku ya mabe. Nako tomboka. Lobato bina, pona koseka bango. Bango mutubazana si lauka, balauki. Bango nde mutubaye mabe. Bango nde mutubatomboki. Banani, bazozo. Zozo rinyo. Rinyos, rinya, rinyanya.
Alors, la Chine de Karine Mokonzi, la baronne Vandaki, na kata chambre na fauteuil, na fauteuil, na fauteuil, na fauteuil, te fauteuil. Avandaki na nini? Na fauteuil, oui, na fauteuil, canapé te fauteuil, oui. Alors, il posait, Henrietta peut poser bon. Henrietta, tant qu'on joue, joue bon, on a déjà posé. Si on a posé, on a un téléphone, on a des kouyaki. Il a calmé tout. Pas à qui naturel. A ben de qui botte, mais botte naturel, et son monana. Alors, balataki robnae. Et la kisi boutouana, le sambo alak makas. Et pas la type robinae, pour tchè à l'aise nandakou. Et, azala l'aise, kaka roba pamba sa sifi. Yango bande koya la chine de Karine Mokonzi. Tangu Karine Mokonzi alobi, et zaka gapona alingaga la chine nae. La Chine peut élinger la baronne. Alingi teki boke ne ba idée de gauche à droite. Alingi teki bota la makamba bazozo soki ndengeni te. Bazozo bako lauka wane ebani. Bako ya mabe wana tembete. Bako zwa liboma wane yasi. Bako bimisa kimpi, asima bimisa ki. Eza bongo. Setu ba wanako luka mikolo yo. Bako zwa nini pa Karine Mokonzi. Po ba mandaki de yako take la baron, tangu kutu boss Jimmy, nando azongite. Da onabelili na tomoni ete. Bako take deja. Me bazaki na biloko te. Bongo bazwi. Ba lokoti na ba kombo bino bo bwaki. Na libanda, bako sa na ngoni, bako servi. Bako teka ngona wenza bitula waya bango. Bako teka ngona bilokos. To bako itiriza ngo bango moko. Ba sale la ngo bako sale la. Setu bango, majorite pe ayaya. Ayaya, na lo balisusu nini. Li kamle na loba, tika na frenango, pamba tena minito yu. Basaline na sila uka, sila uka. Ama ma na koyama be, na koyama be, na kotomboka, na kotomboka. Talanga na zwili boma, na zwili boma. Kimpe bimi, kimpe bimi. Awi, yango pe salami. Nga papa robona sala nini na seki bango. Tose kaba sozorini ya. Ii. O. Tose kibango na dezempu. Ii. O. La baronne boss Jimmy Belao. Nzamba pambo la bino. Henrietta de Jésus. La famille est complète. Nga papa robona sala nini awa. Na tiki bino. Et ciao. Jimmy Bella wazungi. Oza okura. Na yeba ki oza okura de ya. Vakansi sili deja. Sala ukata vakansi uzunga. Potu za umuna internet ndengi za uyinda. Iza di kambu. Na zao sinyadika kayo ya ya bomba nga imemi netenet kuluba ngote. Biso marambo utokota ngote tutala agawa na musika. Jimmy Bella umalge kufinga mafinga muba finga magi Jimmy Bella wazungi. Memi batu nyosu bakota kima kambu wangu ba manifeste. Ba mama Kongo ba zuzu bangu nyosu ba manifeste. Melo wiza ubangi sangana rubina benga yu mbangu mbangu. Susi nanga iza kaka silansi ya saratola. Ya. Mwana mwasi wana siya koti na sese ndengi na yebe liye. A bengi ya za kudinga yeba mati za ukendi ndengi nini makambu za ukendi ndengi nini asia yebi.
mais ce qui peut s'arrêter là hier ku ayé ku lubila makambo yote ils a suspect po s'arrêter là dès ce que lubi te c'est qu'ça déjà nazi ou ils a roulé kana cessé ils a suspect conciliation yo yaya bumbangai bumbangai mais ce qui s'arrêter là hier ku apparaître te po luba makambo yo a finga ndenga mesana ils a ku bangisanga makasi mais yaya iloko kaka na bengeli yo bumba ngai apparition si ya Jimmy Belao yaya dokolo ba mingi te mais silence ça rato lande muteza ku bangisanga ba sino so ki bazwa ba to mayele ba tala likambo de loin na yaya bumba nga na koluba. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça en vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, la famille Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Je suis le boss de JP Kiyama. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba Congolaise TV. Bon belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonné ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça en vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, Jipekiama. Bonjour, na babonné ba Elengyakumba Congolais TV vraiment. Je suis le boss de JP Kiyama. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ni saute donc na ko le kate sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba bonné ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça en vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, na babonné ba Elengyakumba Congolais TV vraiment. Ya boss na biso JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ni saute donc na ko le kate sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.